Kamouya kotanda mamoulongo na bambassade, ponakolou ba visa, kokenewozo ba soin de santé li banda yamboka, centre hospitalier motemaye kosinisa, complexe wana, A travers ba service na ye organizé, o yo atien à disposition yabakino anyonso, loko la, maternité, avec ba sage-femme, bien qualifié, service yab pédiatrie, une chirurgie à tabalobi, pota yango ekoma ya e niveau nini mbasu awa kutu bazobeta yango dada gynécologie laboratoire avec bapareil moderne ya dernière génération écographie monitoring ecg apareil semi automate na aparel oyo ezali kosala ekxame ya bamaladi nyonso na corps humain bakisa lisusu aparel ya réanimation moderne na radiologie okanisi esili te-te centre hospitalier motema amemeli bino pharmacie moderne oyo kokuta baproduit importé na baproduit ya awa na mboka nyonso kaka aprogram ya mbasu tobika batataa na bokokom naye an opital oyochangem zag eza nao mpe konyata na ndimmpabakozwa sk nanapekna konyata pe na seboye mpo taki liko mobimba sikoyo esili etikakiaplace mo ya moke kamtenaobimanangaalocasion ya 8 ans dexistence na yango pdg ya centre hospitalier motema paster augustin zumbuasolwa mei bapare osusua eloko epusaki ngai nasala centre oyo de temps en temps ntango nazalaki koya vacance nazalaki komona souffrance ya peuple ya mboka na ngai tane diaspora namonaki nasala ele ho suousouffrance ya papa na ngaioyee bandeloo zala na pai aeleleba aeni aeoo zalaianamaboo a fre na ngai na poche na ngai nasali nsoe e lelo oyo na 8a yna baarieldere otuni soki okozwa centre hospitalier motema wapi okokota yango na veniqe kenge no23 na qartier d na commine ya njili h ah, pe dejo augisté zumbu wa solwa balingaka peyi makasi boye te makambo ya boye nde ezotinda basuportere báganga ba ekei